akende na porte ya HJ. Bozo tika dossier, il faut pas tout nanan aussi, il faut pas ça là. Est-ce que ça là? Manche mobima l'été. Aïe que ce traitement na 16 heures. Traitement nini on va sortir na 16 heures. Et puis boutou mobima va passer traitement té. Bozo tika dossier, il faut pas tout nanan aussi, il faut pas ça là. Est-ce que ça là? Akende na porte ya HJ akomona eloko signe batia na porte wana je ne sais na folte na mutali bomate bendien wa ye ayebi bendien wana kuma mutu atabo pesi don ba traiter ba donc ce qui tiko mutu aye na malade il faut pas tout nana nkuna ou bien bobani na ko traiter mutu ce qui oye ko tout après. Si ma soeur baton va bien ça bango te boyi si bango te kuna maboyi bino bafuta facture to zanga imbe bafuta facture wana bo fandi sa mutu de 9h s'il vous plaît abandi azut 9h na etanini eza etaninga na zabo hotel msina zoka mutu pasi na kalini pasi non etanini na demi coma à de 9h du matin aye ko zo traitement na 16h aller samedi te aller dimanche mobima l'été. Aïe que ce soit traitement na 16 heures. Traitement nini on va sortir na 16 heures. Et puis boutou mobimba va passer traitement té. Na tongo po ya masuba eza na hôpital te po. Po ya masuba na hôpital eza te. Ce qui na sengi bino po, il faut que nani ko tuna mutu tel. Po ya na po. Il faut tuna OK nena ko tuna mutu po ya. Asubi na mbetu. Ndenga zaona adega bazo ko tena mort na bilamba ya masuba. Yo hôpital boza conventionné lokola za mukolo bokoyi ko bimisa pampers c'était peut-être pampers c'est entre la teke pampers bino bo futa pona frère wana to tiaka ngote ezaki mama pampers c'était ezalaki yangote ngai soki il s'agit na HJ to samba ngana za prêtre na osamba bango mtu abomi ndeko nanga na négligence bango nde babomi ye la négligence. De banaki déjà les balobi qui ba le scanner. Au scanner a ekufa. Il faut que le scanner ceux qui na Gombe na avenue de Flambeau. Après OT ça ma scanner té total na de ce traitement. Papa tous am na li bomate. Ceux qui na koma ki ata na rond-point ngabate mais na suka ki ata na kabamba. Ceux qui na zwa ki 90% té na zwa ki ata 50. Na za ndama yele. 90 ya lelo na 50 ya biso na 100%. Ya mayele. Négligence, il y a HJ, négligence. Négligence. Et ça, négligence, c'est bomier. Et ça, quand tu as un tu peux zapper ou pas. Et ça, là, si tu as hôpital, si tu as le là, tu as pampers. Yo, là, tu sais, pampers. Ce qui famille, le but de pampers, c'est que tu as un kunate, bosomba, tu fouta. La ressource, tu fouta. Ce qui peut être estimité, estimité, tu bimis, tu l'as vu, tu kenaye. Négligence, tu es bomier. Maman, tu es la logique à l'ikabata, tu es moi, na na malaria. Banda 9h, allez qui s'invite. Allez dimanche, banda 9h, pour aller à 16h. Ata bino moko. Na 16h. Et puis toute la nuit, à ce traitement, ata tonga moko. Douleur mon côté. Aza pe omoni a demi coma. Pour aza ozo le binel, azo lobate. Muno loboko salibo. Soka linga lobane, yo poussa maman, qu'est-ce qu'il y a? A 5 jours. Aux 8 papiers, au PC, il a commis.
ayebiso eloko azoluka aza presque mort mais tovandi na ye na ban soki botie teme tokende tokoti na classe na collection tofandaki na ban oyo banda 9h na ban na réception wana na réception na ban na bakiti na bango alali na bakiti wana mama bipendu nzamba pambola ye nzamba kofuta ye yaza na bolingo ya solo pe aza mama l'air la maman est venue nde alongoli kashine nde bafille oyo baza na salle esika tofandaki aye kokota kuna eloko esalaki ye po ifala bimisa numéro moko soki ya nani po apesi na koti koleba ye komona ye danger ezali nde bakomi kosala neti kolanda moke po ya kozwa traitement na 9h bakomeli yo kisi ovandi na kiti boyo ti bakobenga kombo na mais obengo lende bato yango mpe lolendo awo baza na lola kuna te mais bayeba nazoloba na bainfirmier na badocteur oyo boza na clinique wana lokola bino bomoni boza na lola boza na bafamille boza na bandeko Bible alobi boy ce que tu as semé c'est que tu vas récolter omoni oyo bosali na chako ekosala ata na yote ata na 1000 ans ekosalama na famille na bino ekosalama bokanga date ya lelo ekosalama ata na 1000 ans ekosala bako négliger pe ba oya bino bako négliger ba si ko eza na risque pour na artiste de nyonso parce que eza contrat au bataki ba première dame ekosala pour batar de santé ya hôpital wana eloko na kosenga na première dame arrêter contrat wana abongisa mama yemo abongisa ata la mama yemo tofinga ngo mama yemo bakipa batute mais na premier soin bapesa ba soko comme na urgence na premier soin soki ba moni okaka oyo moyen te ba memi na urgence ba opesa même premier soin même novalgine ya pamba tikali ko sote oyo ba yambeli e ba koti ba pesi etonga po azoka bilo basali yango abongisa mama yemo abongisa ata soka abongisi nyoso tute abongisa urgence mama yemo batu na ya conventionné kuna bakenda kuna ya kanisa kile msese hôpital ya Malonga beza ya Malonga te eza ya Malonga te je vous dis jeza ya Malonga te baza ba commerçant okomona bandeko na bango ba indien nde bazo ya mambango mais bino bovandi et puis bandeko na biso baza pe kuna baza baamona baosala na lola kaka boye baosala na lola mais nayebisi bino Dieu est juste nga na bondelaka nzamba solo ya bakufi te Jésus-Christ est vivant. Comme il attend de la fin, vous allez payer ce que vous avez fait. Vous allez payer. Nayo Serge, yo mutu na senga ki yo po. Oyo ko sele langa 3 heures du temps pour na oza po. Vous allez payer ce que vous avez semé. Boko futa yango. Boko futa.
Quand on a silisi ko bonga mana bima na simpe déjà ça ngana bise jeke ngana ke ina nga mwana mama leka utaka ngola akuvoyer semaine na ke poto kutana na ye to sora bia na sombe ko lipo mela tinga habiter non mais ta bina comme ça na pesa nga lipango abia mininga abia pesa na ke place na kende be mutango na kuchete na vai pa na biso mutema ngi utina kana zong na zong so 16h30 ngam na zaso na bimina ke bisika na biso na yakala mso ata 21h même ko longo na ye moyi na kutiye wala siba lambi esili atuninga boni place uti wana nzolo basiko minu esa lokola e kangame aolo ba mwandam ngabi bien abi esima na awa nga kingo etike ko kanga mangaye ngabi nini yango abi moyen tenga na bi na bondele ndeke kanzamba tinenga na bondele lié na zui alors vix yango oyo ba obenga nini oyo ya ver confort wana na pangolia ona mukoko na lobi makila ya yesu ezinga oyo loko mwa mabe communauté mi pepenye so ya ko kanga ba misisa no ba minu na telemelia on a biso utaki déjà église nzambe sa salaki eloko mwa mabe ya te na tiki na vandi non kaka bien te courant to koti na ndako ye ko santé ya bien te donc landi pe mais santé bien te mais to solo la tamboli na ye pe aya vai na divan alali na divan cheboye moko nayoki mabe alamu mo susu wana ye azate surtout isu na kiti nayoki mabe bengela nga teo wana siko leki wana na to hôpitalité bengela nga teo ngabi na benga teo to bandi ko benga limeko teo ngo peso leka nango te ngai ide nanga ezali siko na ke benga ta teo ngo po ya fana pika na kasavu aya moka bimile pe libanda to vandi makanisi pe mabeza te pasteur aye atunye pasteur adayo aye abina bondela ka awa bite to kota na katalo pa ba bonde na katalo pa na ndako tant basilisi ye pasteur abimeye Jacques abimite na bi pasteur abimite na leki siko kuna tale na fenêtre la monye azo sala bonga be kingo ngo kanga mayo kaka bina ngabi kato bimaso libanda to mona ka bato so no pe mpepe to e ko vanda pe ka libanda po place ngo ezaka na mesa mo nga vandi ko la mesa ya vandi wana abandi ko benga bande kone kaka yeso ki a composer ngam na obenga yeso a composer po ye azoko ka koloba te ale mbala moko ndeko na bamuso aye kona na sima tango inga kuna lobi alala bite muto déranger bi muto a malade yo balali muto ta déranger c'est to ke na yo hôpital to ke no hôpital akoti na mbamba na ye moko akoti ayebi ya Jacques la muka to ke l'hôpital ay mama shaka on pa lati aboya ki na epeta lati abongami to ke hôpital ya HG wana dimanche tozongi pe na biso dimanche yango lobi nde lundi il fallait tozonga po ndenge to ke dimanche il fallait ba examen ba saki il faut ba dîner ba résultat to ka makamuni to komi kuna na ndenge kingo ngo expande salaki ka boye azolo ba bien te to komi kuna banda to kendeki tongo qui faisait na ju traitement te chez Roland to kutu ba pusaka ezaka omoko ezakutu te mobile nelo kola mbamba amitumisa to ke ma bi pendo baona mambi pendo siko mta komi ayelo kwa ya yebani ko akebo azongi bo akebo ale to eko koma na diligence kwa to komi na ye vandi a cotiser pardon ba cotiser na kati ba tiesika ba bilo ko esali bo semeke na bilo ko esali balobi lelo bimate ba vandi sa ino batala ye lelo ndenga ko lalela na ba kiso ba pia soki ça va lobi nde lelo nde to kozonga ngape na tikele kuna na vanda ki semeke na msolo bitena kei po ba idée ezaki na ma bete idée ma bese alaki na ngote ki akukufa ebika ki ndenge sala ko ka malam semeke na ngape msolo na mateta bitenga na kei comme ça na yo remplacer ko yaki tongo oyo zonga ndako na lali aye pété on est contre de ça qui lemba en tout cas pona dikama minu na yebi na ngai te na yebi ke balongo yake minu mais na yebi na to so yango nde mtu ememi na nani mais selon batu muso bazo ba eza ne mais à côté scanner de to yeba ndeni
Ah, pardon, bon,